Bien-aimé dans le Seigneur, Kolo Apambolayo, Kolo Amonayo, Bonganabiso et Bandi, Bonganabiso et Belemi, Yom Topusani de Genesika, Bongamalam, Kolo Apambolayo. Bien-aimé dans le Bikolo Apambolayo. Esika Olo Toye, Toye Kolo Kotabila, Kilimabete, Toye Ponde Kolo Apambola, Bisotan, Kolo Bikolo Apambola, il faut qu'on s'amène Kolo Apambolayo. Bien-aimé dans le Seigneur, Bonganabiso et Bandi, encore une fois de plus, dans le Seigneur, Yom Tosane Sika Olo. Makanisina yo ezala bien disposé nesika o tango pusani nesika oyebi eloko oyeko luka nesika o oyebi eloko oyeli esika o bien aimé tozaba na mikete tango tozoya awa conscience na biso esali to lali to lamuki to lobite dimanche ya lelo il faut na kende église bien aimé tango oye église oye na tina moko oye na biti moko tango oye awa eza pokolo asalela yo tango ye awa ezapo kolo apambola yo tango ye awa ezapo bisike simba kite kolo asala esimba parce que bien aimé de le Seigneur soki nzamba lobi esimba te ekosimba te soki ba lobi esimba ekosimba po muto akotele melango azate muto akwempeshe nzambe asalela yo azate muto akota barrière liboso na yo azate soki alobi pambolama na 10h ya lelo ozo pambolama soki alobi pambolama na 11h ozo pambolama soki alobi pambolama lobi lundi na 6h ozo pambolama. Bien aimé dans le Seigneur, tant que David a zaki na zamba, ayeba kiteke un jour yeba kokoma roi. Bien aimé dans le Seigneur, parfois banda komona ngwe pa batu misusu po ya salaki na zamba, ye moboko libaniama. Bien aimé dans le Seigneur, malingi na bisa mutu moko na tongolo avant ya kobanda kosambela. Parfois bien aimé obungisa kelika. Parfois bien aimé omona ki makambo zo simbate. Parfois omona ki makambo na ekomi impossible. Ozo batende ngani nekozonga na rai. Ozo batende ngani makambo ne kozwa forme. Ozoe batendenga ni makambune kozwa sens. Parfois bien aimé le Seigneur à cause ya makambuana ozozanga kimia à cause ya makambuana ozozanga pongi à cause ya makambuana ozangi yesengo. Mais bien aimé na zoe bisayo même l'homme de Bethesda aumela kasala ki 38 ans. Mon kolamona ki Yesu azoe bisakolo je n'ai personne pour me jeter. Bien aimé na lingi na bisa soko somo na muto ko sunga te tongolo na so présenter muto do sunga yu. Nalobi na zo présenter muto do sunga yu. Soko somo na muto ko sala makambule kende liboso te tongolo na zo présenter muto mo ko sala makambule kende liboso ko bandalelo. Bien aimé yango na lingi nsambo to yela zanzi Zambé nangati, azan Zambé ya papa Alente, azan Zambé ya kike, azan Zambé ya papa José. Bien aimé Zambé wana oto yeli ya papa José tongolo il faut s'obliger ya kopambola yo. Il faut s'obliger eza pambata bengyo, eza pambata ponyo. Yango na lingi bisika tozali. Tango poussa ne sika bien aimé makanisio eza la disposer pour Bible zolo batango Daniel abanaki ko sambela. Dès le premier jour Zambé ya nolaki. Bien aimé na zo biso tango ba kozwa ki décision ya ko église Zambé déjà pambola yo. Yango na sango telema avec tout le respect, la Seigneur tellement l'icolo, l'ipamboli, wana dimanche, il faut l'attendre surtout. Bien aimé, avoir qu'on semble, avoir qu'on bande la toko, qu'on s'en a semaine, toleke, zaraki moulai. Semaine, toleke, bien aimé, makamboya kebele. Semaine, totam, toti, koleksa, todo silsa. Semaine, bien aimé, makamboya qui tellement compliqué. Makamboya zaraki tellement makasi. Ba préparation, molé, zaraki, ba gibitumbe, zaraki, mais bien aimé, Zamboa sali dimanche, lo moniango. Zamboa sali dimanche, lo hôtel emi. Zamboa sali dimanche yalo ozopema. Zambo sali dimanche yalo bien aimé. Oyo beto bele ba moniango te. Bien aimé parfois ozoe bate tika na rappelo. Ezala batu ba sambela ka mingi koleka yo. Ezala batu ba banga ka nzambe koleka yo. Ezala batu ba pesa ka nzambe ofrandi koleka yo. Ezala batu bien aimé ba kenda ka ngomba bazoki ta bazoma ta pona koluka men nzamba tiki bango ba kufa yo atike na bomwe. Bien aimé ezate pola tibia. Ezate poza kitoko. Ezate poza na mituka. Ezate poza na tazime ngolu Zambé na salio. Yango na lingi bisiko zali bien aimé ne fils que pona ngolo Zamba salio. Bien aimé salaire reconnaissant père reconnaissant libosone. David azora bakia mon âme loue l'éternel. Bien aimé dans le Seigneur na lingi tongolo ozo bisan Zambé na pambolio. Ozo kumisa kombone ozo pambola ye. Na pe ma pesio yo feli. Ko batela yo feli. E longa pesio yo feli to sambeli na kombona Yesu. Bisiko zali ozo kumisa kombo nzambe wana. Bisiko zali ozo pambola nzambe wana. Babengi etangwa Yuda. Ozo kumisa nzambe wana. Babengi ekafula moba ozo pambola ye. Asako kunibole bibe. Asale puske benje
Bien-aimé Yoka, ezala makamsu to sotaka me bien-aimé rattrapera biso pita. Bien-aimé tangu Mose nzamba bengi. Mose yoki muwango alobi abaluka kende bisika zoka muwango. Bien-aimé subitement azo yoka baye bisie ôte souillé de cet endroit car l'endroit sur lequel tu te tiens et tu t'insètes. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba bisie alongo la basanda na ye. Et je me rappelle bien encore tangu l'enfant prodige abimaki ndaka baboti. Bien-aimé mukolo azozonga mukolo eloko liboso asalaki a changé qui est basanda. Elignala balini bien-aimé dans le Seigneur, parfois yoso ebate bible ezola balabiso batukumi bale bako tambola assemblée te soki bayokanite. Parfois bien-aimé yoso ebate na nzambo zane sute. Yozo kaniso zana nzambe men nzambe deja tika yo. Yozo kaniso zo tambola nzambe men nzambe tambola kano sute. Bible ezola ba si vous m'abandonnez, je vous abandonne. Bien-aimé nzambe tika ka mutu te mutu na tika ka nzambe. Yamana lingi bisiko ozali yo mutu tika ki nzambe ozo zongela yi. Soka zala ki pona marche na yo ozo
ozosongela ye. Soki ezalaki mpona mabe quelconque osalaki ozosongela ye. Bisika ozali ozomikitisa liboso na ye. Ozoyebisa Nzambe alimbisa mabe na ye, alimbisa masumu na yo. Bien-aimé, nalingi na rappele loko moko. Soko ozoyeba te. Bien-aimé, ezana bato ebele bazovivre na moya lelo. Ezana bato ebele ba mon dimanche lelo. Mais soko otali vie na ye, soko otali marche na ye, bien-aimé, ozomona mutu ako aza mutu ako vivre te. Mais azovivre pourquoi? Azovivre parce que mawana Nzambe nde eza likolo na ye. Bien-aimé, mawana Nzambe soko eza likolo na yo. Bien-aimé, ata bazoluka yo bakozwa yo te. Mais yo bazobundisa yo bazozwa parce que Nzambe alingi yo lisusu te. Bisika ozali yebisa Nzambe nakokimela wapi? Yo nde makasi, yo nde mokundi molongi. Yawe soki otiki ngai vi na ngai ekosambwa, yebisa Nzambe asongela yo. Belela mawa Nzambe tosembe na kombo na Yesu. Yebisa Nzambe lela sopa mawa likolo na yo. Yebisa yawa yoka yo mawa. Il est dans la qu'il est riche à porter et là en colère. Yebisa Nzambe sopa mawa likolo na yo. Yebisa Nzambe lola naza nesika mususu ya kokimela. Naza na mutu mususu akosunga ngai. Naza na mususu akobatela ngai. Naza na mususu akopambola ngai. Naza na mususu akosala ke fina ngai kende liboso. Naza na mususu akosala bisika na shuaki na resi. Yawe soki otiki ngai na kosambwa. Yawe soki otiki ngai na kozala imilie. Yawe soki otiki ngai fina ngai senya ekosila. Yebisa Nzambe sopa mawa likolo na yo. Yebisa Nzambe yoka yo mawa. Azaba reviendrai à moi et je reviendrai à vous. Revenez à moi et je reviendrai à vous. Yebisa Nzambe lola. Yawe na zongeli okotika ngai te. Uzokamisa ngayo mtozobeta munoko. Uyosambela osobeta munoko. Uyosambela ozotala batu ndenge bazosambela. Fina yozobeba parce que Nzambe azala yo te. Fina yo makabolo simba te parce que Nzambe azala yo te. Fina yo makabolo kende liboso te parce que Nzambe azala yo te. Bible zoma fume trompe. Yebisa Nzambe lola tangwa lelo ba. Bible zoma ki est non petit trompe. Yebisa Nzambe lola. Yawe na kosa kiyo. Yawe na kambola kina yo te. Yawe fina ngai lo simba te. Yawe sogela ngai. Yebisa Nzambe sogela yo. Yawe yebisa dikolo à qui il rionne encore. C'est toi qui as les paroles de la vie. Oh Jésus. Nikitisa liboso na ye. Désolé, il vous sera pardonné si vous le demandez. Et c'est la grande de liboso de sa mère, c'est la yéboli. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi dimanche ya lelo elita wa matili kolangomba avant ya kobelela moto Bible ezoloba na ngai que Eli rétablit l'autel. Bien-aimé dans le Seigneur, avant Nzambe asalela mutu il faut autel na ye ezala pris. Avant Nzambe asalela mutu il faut mutu wana aluka a rétablir na Nzambe, a se réconcilier na Nzambe, a bongisa na Nzambe. Bien aimé tika na bisa o tiko bongisa na Nzambe, Nzambe azongeli. Alobi Nzambe azongeli. Bisika simba kite ezo simba. Bisika simba kite ezo simba. Bisika oshua ki ozo resi. Bisika zalaki makasi ezo yapete. Yamwana lingi siko bisika ozali ozo bisa Nzambe la asiko asembola loboko na ye. Bien aimé dans le Seigneur, loboko na Nzambe efongola kabanze.
eza omoni vie na bien aimé bayebisaka oyo mboka opportunité osalisa opportunité moko monaka te bando ozwa mosala oyo osalaka wana bien aimé desani ya opportunité mpo ya il faut loboko na nzambe likolo na yo bible ezobisanga ntango Gehazi amati likolo ya ngomba pendant que Eli akangaki mbula bien aimé Eli Gehazi azotuna ye nini ozomona likolo Gehazi ebisi maître nazomona lokote bien aimé jusqu'à la 7e fois Gehazi ebisi oh maître nazomona loboko à la forme de pomme de main bien aimé eyaki mpo na konokisa mbula bien aimé loboko na nzambe enokisaka mbula loboko na nzambe ekitisaka misala sika loboko na nzambe ekitisaka opportunité ya sika loboko na nzambe etalisaka bokazio loboko na nzambe efongolaka banzela ya finance loboko na nzambe efongolaka banzela oyo eza ya kokangama bien aimé vi na yo banzela eza ya kokangama ozoyebisa nzambe alola loboko na yo ezwanga ndenge ezwaki David na nzambe mpona kokomisa mokonzi loboko na yo ezwa ngai ndenge ezwaka Joseph azalaka humilie yawe loboko na yo etombola ngai ntango yo loboko na yo esalela ngai ntango yo yawe tanda loboko banzela efongoma tosambeli na kombo na Yesu. Yawe nazosenga loboko lotongo lelo yawe na yekopele loboko na yokolo yawe yondo sutena kabana yawe yondo salaka te makambo ekele liboso yawe yondo salaka te makambo esimba yawe yondo salaka te makambo soki yawe ebande kosimba te soki ekomaki impossible yawe koma possible yawe nazosenga loboko na yokolo fana na Israel ntango bauti Egypte Seigneur yawe bazokende yawe bakutelaki na mona na Seigneur yawe bayebisaki nyonso ipolitika biso neshi yawe loboko nazoka bimisi mutu na pasi mutu akozongisa ye na pasi aza te soki loboko lebimisi mutu na chômage mutu akozongisa na chômage aza te yawe loboko lebimisama na kati ya pasi yawe loboko lebimisama na kati ya difficulté yawe loboko lebimisama na kati ya complication yawe nalosenga loboko lelo Seigneur lingende na mose na Seigneur seko loboko letongolele Baba fongola banzela Baba fongola vie Baba fongola makambo yawe fongola bokazo yawe fongola boprofite yawe nalosenga loboko lelo bige na batenta mene pake wakushote yawe nasengi loboko lelo yawe wapi loboko lelo yawe wapi loboko lelo ekakina kina samba Seigneur yawe wapi loboko lelo Baba tanda loboko Baba sebo loboko yawe loboko lelo kite ya kosuka yawe loboko lelo kite ya kosalisa yawe loboko lelo kite ya kotombola yawe loboko na yokola na sobe loboko lelo sembo loboko lelo samba yuda sembo loboko lelo samba yuda Seigneur na sobe loboko lelo ezebisa samba tanda loboko lelo ezebisa samba sembo loboko lelo likolo finayo Salisa Kolo Bien-aimé de le Seigneur, dimanche lelo, eza dimanche na yo. Amen. Nalobi tongo ya lelo eza tongo na yo. Bien-aimé de le Seigneur, soki esimbaki lundi te. Esimbaki mardi te, mercredi, jeudi, vendredi, samedi te, dimanche le ezo simba. Nalobi dimanche le ezo simba. Bien aimé, oyo zomona impossible, tongo le ezo koma possible. Soko zomona musala ya sika impossible, ezo koma possible. Soko zomona libala impossible, ezo koma possible. Soko zomona bien aimé finance, moyen na yo ya kozwa mbongo. Et mato zomona wa impossible, bien aimé ezo koma possible. Bien aimé, Zamba changaka makambo en une seule seconde. Zamba bongo la via mutu en une seule seconde. Bien mais soko kutana président de la République. Soki a signé déjà décret ya que yonde ngo na kende na ba kende ko chèque. Bien mais mutu ko empêcher chèque na wana na banque yo zombo mazati. Bien mais ezanda ngemo ko na zambe soki déjà signé pambola ma o pambola mi. Bien mais na sana lingo telema tozo bondi. La ligne bien aimé, Bible faites quand nous avons besoin par des prières et des supplications. Bien aimé, il y a des supplications. Dans un moment, il y a des supplications. Dans un moment, il faut être mon autorité. Bien aimé, avant de passer à autre sujet, la ligne natale, il au témoignage. Bien aimé, il y a un jour. Et c'est là qu'il y a un décommand quand il y a moi.
Bien aimé, ndeko ya mwasi grande sœur abengi auti kobala abengi si ndeko ne ya mwasi mususu azalaki na mboka. Bien aimé, ndeko na ye aye, petite sœur aye bien aimé na kati ya libala. Grande sœur a supporté petite sœur na ye abali, petite sœur aye kozwa bandi atangisi ye classe, petite sœur asilisi classe. Mais bien aimé, na lingi landa témoignage malakoto zobondela siko tango zobondela na lingi makanisi no eza na kati ya prière. Bien aimé, petite sœur grande sœur atangisi ye, petite sœur asilisi classe. Mais tango asilisi classe bien aimé musala ezala kite. Baninga tanga kina bango classe petite sœur ayeko benga quelque part pour le bité. Ils en a banki moko bazoluka batu tokende kuna tokende kokoti sa demande d'emploi. Bien aimé, petite sœur in the tina bank. Mais kokoti sa demande d'emploi eko tomber les jours en question bien aimé DGP ya banque azala ki wana. Déjà ebisi bango demande d'emploi le bino eza approuvé. Mais bosongela nga jour te na adresse te. Bien aimé dans le Seigneur landanga malam. Na ligo comprendre le na zoluka. Bien aimé, petite sœur ba eko landa adresse ya déjà pesa ki bango. Tango ba komi pa ya DG bien aimé ba fandi bazo sula na DG ba DG ko ibisaye musala na yo eza approuvé. Mais yo po banda kosa na biso. Eza le loko moko na zo peso condition eza moko. Ozo so mulangi oyo petite sœur ibise mulangi ni DG. Amona déjà zui loko kwa legisi na sima abimisi mulangi na makila. Na nzete ba kanya ngo basinga ya hutu. Alobi mulangi oyo na banzete okende bisi ko fonda ka epa ya grande sœur na chose grave déjà ebaki na grande sœur na ye. Bien aimé ayebise kende ko kunda yango na sima lupangu bisi ko fonda ka petite sœur andimi. Bien aimé tango andimi likambo na mukola kei ko kunda yango. Après quelques jours mobali ya grande sœur na musala ba bengani. Bana batamba na ki ko portanga classe bakati ke santé bandi ko déranger. Grande sœur wa bengi saki e musala na ye commerce bandi ko sala e kauki. Bien aimé soki bakunda ka eloko na sima lupangu te me bato vina bango eko ko makauki. Bien aimé le sana papa so e bate e ko sana eloko bakundi na kombo na yo. Oyo so mona lelo makambo eko lelo makasi. E ko sana eloko bakundi na famille na yo. Oyo so mona lelo vina yo ezo simba sute. Yango na lingi suka bisiko za litelema. Bien aimé soki bakundi eloko na kombo no tongolo il faut samba délivrer vina yo. Soki bakundi eloko na kombo na yo tongolo il faut samba kango la vina yo. Bisika sali bien aimé to zobondela. Ozo bisa samba eloko nyonso bakundi na vina ngai. Dit des hommes à lui la délivrance de l'Éternel. Ozo bisa samba tongo na lingi délivrance et la ta vina ngai. Eloko nyonso bakundi na vina ngai po makambo na ngai simba te. Eloko nyonso bake kotana lupangu bakenda kokunda soki bakunda ke lamba. Soki bakunda ka banzete, soki bakunda ka ekeko na kombo na ngai. Soki bakenda ka kokunda photo ozo bisa samba lula tongo ya lelo. Même na Israël bien aimé de le Seigneur ba umela kina pasi ndenge moko na yo. Bien aimé pasi osana wana ebandi lelo te. Ozo bisa samba lula pasi na ngai umela eloko nyonso yawe. O bakunde zo moni sanga pasi. O bakunde zo nyoko nsavina ngai. O bakunde zo sala ngai na lela. O bakunde zo sala ngai vina ngai sebrete. Yebisa samba akango la vina yo. Do sambe na kombo nyonso. S'il te plaît la Seigneur pardon tellement likolo. Na Seigneur pardon sambe la malamu tellement likolo. Yabisa samba délivrance akita délivré. Makabola simba te bien aimé Seigneur makabola kende libosete. Esa bakundi yoko na kombo na yote. Esa batia kotsuko na libulu batia foto na yote. Yabisa samba la délivré vina yo. Bien aimé yoka. Donc les ébélés. La ligue bonne de la psycho si bien aimé un jour kolona pia bazotambola bazokende kokota ville mosusu
Mais vu voilà, il fallait avoir ma quota, il faut pas foutre un peu. Bien aimé, Kolo Atali Azana Mbongote. Pierre P. Atali na poche vide. Yango Kolo Ebisaki Pierre Kende na mai, Kende Kolo Bambisi. Miss Ali Boswa Koya Fongola Munoko, Zwambo Mozana Katsambis. Bien aimé, parfois c'est Ozoluka Ezana Ebali. Parfois Vie Ozoluka Ezana Ebali. Parfois Finance Ozoluka Ezana Ebali. Parfois Dibal Ozoluka Ezana Ebali. Parfois bien aimé, Récito Ozoluka Bakena Kotika Ngone Ebali. Parfois Zana Nyoka Moro Bakena Amela Récito, Amela Étoile. Osobela moto na nzambe kita bien aimé dans le Seigneur na limite ozobondela bondela avec autorité osambela lokola mutaka pemelo bien parfois do distrayo parfois azolo na limite tango ozobondela ozosambela ozobeta mboko ozotuta makulu bien aimé mbongo ya koma kina libumu ya misi nani ataki yango kuna bien aimé parfois noko na bino ate koteka ya yofu parfois tata mwasi ate koteka ya yobozu parfois mama leki ate koteka ya yo réussite ozobela moto na nzambe soki eza na libumu ya mbisi soki eza na libumu ya nyoka soki eza na zamba na ebale soki eza wapi ozobeta bisika nyonso bake koteka bake kopesa ozobeta mboko moto epela tosambela kombo na Yesu. Pour parler de notre sang de Jésus-Christ, Diable nous a commandé la moto na yo. Ici quand nous sommes en bas, ici quand nous sommes à côté de Dieu, ça nous dit ça nous prend de l'ata. Bien-aimé de le Seigneur, on a le Bible sur nous, on va zongi Seigneur. Ibala na yon zamba zongi Seigneur. Récite na yon zamba zongi Seigneur. Na kambo banda ko simba ten zamba zo sale banda ko simba. Bien-aimé, faute ya tanto zo pesa siko malobe pe papa. Avant ya ko pesa, ozo bisa nzamba lobele. Ozo bisa nzamba à travers loba o apambolo to sambe na kombo na Yesu. Tobeti maboko pe tozongi maloba epa na papa. Amen. Tofandi na se. Na pesio mote na kombo na Yesu. Tika nzambe na ngai asalela yo kolandisa maposa ya motema na yo. Amen. Thème na biso ezali les mystères des songes ou bien mystères des songes. Micro na ngai yo depuis semaine passée zoloba bien. Est-ce que eza na mutu moko kosombela ma micro te? Micro na somba ngo $100. Eza sans fait. Eza ga ya moko. Merci papa Nzamba Pambolo, merci maman Nzamba Pambolo ezala tamibale.
Merci à Judith Nzamba Pambola yo. Ils ont ça la bien te. Au changer ma micro. Ils ont le même matin, mais ça tourne à modérateur. Mystère des songes. Job chapitre 33, verset 14. Totelemi likolo pona konorer un peu liloba na Nzambe. Nazwi message moko lelo tosi tosombi immeuble mulai ba biro na kati ba sale bele na kati asutuki na ndoto na sapongi na komisi Nzambe to supporter kaka ndenge tokangami awa un jour Nzambe akosepelisa biso. Amen, amen. Amen. Dans la Bible, papa. Job 33, 14. Je le nom puissant de Jésus. Amen. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mm. Et on ne prend pas point regard. Mm. Amen. Ton frère de ma soeur. Obédience le banazambe, beaucoup makasi. Bible lobi Zambe alobaka na balolenge bele. Lolenge bele o Zamba alobaka eza lolenge nini? Ya liboso alobelaka motu ye moko na si ya ndoto. Ya mibale alobelaka motu na nzela ya basakoli. Ya misato alobelaka motu na nzela ya basinye. Ya vi na ye ya makambo esalamelaka motu na si ya moyo. Eza na makambo mosusu oyo moto akoki kokutama nango na vie ekosenga te ke non ba prophète ba pese message. Ye moko akutami prophète ya vie na ye. Tomonaka ba mikolo même ba papa na biso ya mikolo baza même ba mama na biso babandaki koyebisa biso des fois na mboka même ata na mboka oyo komona moto afandi boye liso ezobeta ye makasi abia bazotanga kombo nanga. Liso à gauche ezobeta abia ekozala sango matanga ezoya. Liso à droite bazotanga kombo na ndenga mabe. Soit maboko ezoswa eza mbongo. Eza basi o esalemelaka moto na vie po ete moto asukisama keno eza na eloko moko oyo ezokana makoya na vie na ngai. Amen, amen. Amen. Yango nanga mpe nalingi nayebiso na ntongo alelo ke na oyo Nzamba prometa yo na vie po ete osimba yango il faut senga bilembo na vie na yo. Amen. Bilembo soki ebandi kotalisama na vie na yo ekozala facile ya yo ko changer formule la prière po ete opambolama. Loba mena bien bien amen. Amen. Kopambolama ya muntu to kobonga ya muntu to kozala na muntu na kimia esengaka minduki te, esengaka pe bitumba te, esengaka te mutu kozala kanda te, esengaka pe mutu kozala mawa te, esengaka kaka deux fois bomoko na yo kaka na Nzambe. Saoul azalaka bomoko na Nzambe, mais un jour abebisaka na Nzambe, Nzambe abwakisa ye. Amen, amen. Amen. Mais na tango Nzamba yaka kobwaka Saoul akomaki kotambola comme un insensé. Akomaki kotambola kola zoba moko boye. Abandaki lisusu ko se maîtriser atene loko moko te. Jusqu'à ce que Saoul ayaki kokoma quelque part alali pongi. Ye muntu atumbolaka guerre na David. Potoko banango bako kotangela biso yango lisusu. Ezali na mukanda ya 1 Samuel. 1 Samuel chapitre 26 verset 7 jusqu'à 10. Non, jusqu'à 12. 1 Samuel 26, 7 à 12. David et Abikaï allèrent de nuit vers le peuple. Voici Saoul était couché et dormait au milieu du camp. Et sa lance était fixée en terre à son cheveu. Pourquoi Saoul a kutamaki ya kolala? Bible ezoba ke David nam soda na ye bakuti Saoul ya kolala. Alali pona nini? Pongi Saoul alalaki ezalaki ya ye moko te. Zambe mutu asalaki ke David Saoul asali alala. Pourquoi abandaki ko sala nini? Abandaki ko lukisa mopona mina Nzambe. Abandaki ko bundisa David. Abandaki ko lukisa David na koboma.
yango nanga pe nazo pesa prophétie na tongo ya lelo mutu nyonso azo bundisa mutu na yo elala na se Nzambe asala ke yakufa avant yo. Amen. Ozolo ba mena bien te. Mutu nyonso azo préparer bombe retardé pona libota na yo asala mona butu asala mona moi ezongela ye. Amen. Bako ka télévision chauffage. Tanga Bible papa. Puisque Nzambe soki alingi abikisa mutu atalaka nano mabe ya mutu te abikisaka mutu kolandisama image elilingi na ye kolandisama paso ya amonela mutu wana na ngomba ya Golgotha Yesu abikisaka nano mutu asovaka nano mutu après koserve mutu ndakoloba ke wi na bikisi otambola na kobanga kombo nanga eza ndenge moko pe na medesi na mindele mundele soki alingi abikisa mutu akosengo na mbongo te akobikisa yo ozala na assurance ou pas assurance akobikisa nanu même si il faut bâtir des hélicoptères et ya bisika yo sala accident hélicoptère ekoya ebikisi yo nanu après bakotindelo facture na bikisi yo na ngambu na ngape kopesa ngape nini ndenge moko pe na Nzambe. Amen. Loba mena bien. Amen. Tanga Bible papa. Abner et le peuple étaient couchés autour de lui. Basoda na ye nyoso balali zinga na ye. Balali kipona nini? Ezala kisine ya Nzambe kotalisa bango ke babundisaka oyo Nzambe atia loboko telikolo na ye. Amen. Même yo pe mutu nyoso azobundisa yo akanga abomba azala na États-Unis to na Congo akosuka na soni. Amen. Batu nyoso babundisa maka na vie bakufaka te sa basepela. Basepela kaka. Basepela kaka. Bien-aimé dans le Seigneur, osamwana na Nzambe, tika souci. Et ya comme un jour ba opéro motema. Souci c'est la place ya mwana Nzambe te na motema. Souci c'est la place te. Ozala nango ou pas ozala nango, sala l'aise, sala kimia. Senga kimia na Nzambe to disa makati na yo. Tanga Bible papa. Oui. Abigail dit à David. Abigail a ABC David. Dieu livre aujourd'hui ton mari. Tale loko Nzambe asali lelo. Muto yo abunda kochelo poison. Muto atambola na kombo na yo. Muto yo alukiso na kufa. Muto ya bomisela yo libala panselo musala. Muto yo tindela mbongo na kombo. Tala a changé langage. Mais tale loko Nzambe asali lelo. A livré yo muto ana na maboko. Okosala nini? Landa lisolo. Ton ennemi entre tes mains. Zamba livré lelo ennemi na yo na maboko na yo. Pona nini? Pona kotalisa mokili ke Zamba kotikala kaka Nzambe. Amen. Memo ya zoka na yo, Zamba kotikala kaka Nzambe likolo na ye. Amen. Memo ya zoloka yo, Zamba kotikala kaka Nzambe likolo na ye. Amen. Memo ya zokanga libala na yo zokanga mbongo, Zamba kotikala kaka Nzambe likolo na ye. Amen. Ako boma yo te sanki osepela. Un jour ako yambola. Tanga Bible papa. Laisse-moi, je te prie, frapper de ma lance. Abigail a lobby permettre ngana zoka lance-pierre. Ou bien munduki nazanango, ou bien flèche nazanango. Na bete kaka bala moko akufu. Yoka réponse ya roi. Oza roi. Zala na ba réponse a bien na monoko na yo. Amen. Oza roi. Tango ozo tambola. Zala l'aise. À tête élevée. En tant qu'un enfant de Dieu. Zala roi. Na musala. Zala roi partout. Musala ou pas musala, oza roi. Pourquoi? Puisque quand il a eu bilaka na Zambeza. Amen. Oko kufa te sa ke la tanzot. Amen. Eko la tapenzot. Amen. Ya Abraham e la tanzot. Ya Sarah e la tanzot. Ya David pe e la tanzot. Amen. Pona nini puisque mundu alukisa na liwa alali pongi Zamba livre ye. Aboma ye maboya kosimba makila. Alobi ake ndoko mikufe. Tanga Bible papa. Et le clouer en terre de 5 coups. Permettre ngana bomaye kaka bala moko na bete kaka lisasi moko akufa. Pour que je n'aille pas revenir. Ah. Et David dit à Abigail, David a lobby. ne les détruis pas. Pourquoi? Puisque Zamba linga ko kisabilaka na ye likolo na biso.
puisque Zamba ligango kisa oya loba likolo na biso bien-aimé tokomi na ngonga Nzambe na ngako kisa bilakane likolo na yo ozolo ba mena tientie yanga ye badi kokokisama deja yanga ye badi kokokisama deja yanga ye badi kokokisama deja na yo peso badi kokokisama deja 2021 kosile tesa gosepela 2021 kosile tesa gobika bandoki balinga tesa bakobikisa yo batata mwasi basemeki balinga tesa bakobikisa yo. Il y a un Dieu quelque part, le réparateur des brèches. Mutombolangaya yebisangai, fasiloma yebisangai, Zambe asala ka le sambo pour la kate. C'est pourquoi ngapena kangama ke le sambo pour la kate. Yangana sotombama, ngapena sotombama. Babundisa aseka te Zamba ko sala na bisoka. Car la Bible dit que bisika bibale bisatu bakutami kombo na Zambe za wapi. Ezawa na ndenge toza kombo na Zambe za na kati. Kombo na Zambe za na kati. Oya kolinga akoti na pote akobikisa manani bote ni mobe. Puisque Noé a sepela ko sala pote akoti abikisa mina famille na ye. Oya koloba ke bokenda ko soutenir infantilier akoti kala na soni. Puisque ba oye ba sekaka tafini batikala na soni. Zamba tikala kaka toujours Zambe. Bisika balakisa musapi suka batongela kango ndako. Amen. Moto Zamba sepela mafuta suka asepela kaka toujours. Akota kama belete saki amona bolamu. Amen. Zamba pambola yo. Nalobi Zamba pambola yo. Amen. Apambolo lisusu. Amen. Apambolo lisusu. Amen. Apambolo lisusu. Amen. Apambolo lisusu. Apambolo lisusu. Adikiso lisusu. Asepelisa yo. Amen. Bandako. Amen. Watamona bitu kaminene. Watonga flate na Congo. Kota na yo etika na lisusu fite te. Zamba sele to se multiplier. Mbongo koma biloko pamba na maboko na yo. Ote passe $1000 rupa ote passe aux la bien. Zamba komi sanzoto na yonge bongebo. Osele ba mena bien te. Hallelujah. Kola pambola bino. Est-ce que tu vas continuer? Est-ce que tu vas continuer? Na 2021 tu vas continuer na ndenge ya bien. Balinga te Zamba ko pambola yo kaka. Asakanya bamboli bango bibotu na bibebo na bango. Tanga bibli papa tanga biloko. Car qui pourrait impunément toucher qui? Porter la main sur qui? Sur les lois de l'Éternel. Bible dit nani David a dit nani akoki kotia loboko likolo ya moponami na Nzambe. Oza moponami na Nzambe. Bitumba bonyo okutama nango na kobotama. Bitumba bonyo okutama nango na kokola. Ngai mutu na zebisa binoyo. Na ena Kinshasa esika kola les ate. Na kiteni na lopango ya koko na ngai. Na bandi kola le likolo ba carton. Je vois. Na sola le likolo ba carton. Na zo finika. Omoni ba seke wa mitema oyo bachela ka farine. O koko na biso bandaki ko teka. Ah Nzambe, vieza na pasi. So koti mutu. Okoti na store osombi lambo tena zote. Il faut comme ça Nzambe. Papa le fando tia ou la divest comme ça Nzambe. Mitema wana toto tonga wana basinga ya bafufu. Vieza bien te. Na oka koloba ngote. Nazi basaki wana na finiki. Un jour mboule beti. Na kuchangwe poli. Carton poli. Lobi lisu stoke ina boulangerie moko ezalaki na lowa côté ya Zandu. Tozo lisu ba carton na bandeko nanga. Puisque tu que yango nde tolalilaka. 4 heures tolamuki toke tozimapo. Tozalaki soko monika mutu akwaki carton toke tozwi. Mais lelo nazola sur likolo carton te. Un jour mwana koko nanga tata mwasi nanga moko ayebisi locataire kolonda kwa munene alobi. Bengana batu oyo bazola na veranda na yo bazosala salite na kati ya ndako. Bapangusaka te babengana biso. Jo mususu na zongi na kabine na ngai na kuti place tolala ka basopi mai.
Ah, bien aimé. Bato habité ma bébé bazana mokiliao. Na sala boy. Courage kaka. Un jour, na kutamina François Mutombo abisina ke Nzambe akosalela yo. Amen. Bande. Soko moni ngai na kangama na Nzambe, na bibisika Nzamba lokotanga. Elamba kolate ezalaka te. Un jour, je me souviens, leki nanga moko asuka yaka kokufa. Puisque tu memaka ina bondeko malade ya makasi. Wana tu ekichasa sitika na fami mobe. Muntu akotrete yazate bongo nyoso isili mwana wana kufa. Me bakolo lo pango tofanda bazalaka na mbongo. Koko wana na mbongo. Mbongo. Locataire na ta wana na 6 bazo futa ndako ya munene soki $250. Soki bapesi mbongo wana omoni fendi mwa sombi biloko ebele ya kolia yako peso bino fufu kaka. Mesika kolala bo debris. Bamasangu tout ça okoya pe boye bokuti balambi batie na mesa. Soko retard pe kolia te. Okoti yango basi bali. Opesa kate oko déclarer wapi. Bande ko na souffrir na vie. Na souffrir na vie. Zamba zalaka. Amen. Na nous facilite Zamba zoko bana kosala biso. Amen. Ba souffrir. Un jour, mutu abikisa ngaza papa nanga François. Moni soki papa no ya mulimo ataza mabe pa batu mususu. Me pa na yufa zalaka kama malamu. Il faut linga ekaka. Malgré nyonso batu balobaka pona yengana koboya ka mutombo ata mukolo moko te. Un jour azwa $100 apesi nga lobi banda commerce à cabine. Cabine wana ebota shop. Bien aimé dans le Seigneur. Mutu soki apesi mbongo mote malamu. Bando ki babundisa te okendeka musika. Amen. Ndengo za wana. Papa wana salelanga mingi. Ndo mone jour yana yo wawa agangela nga na miso ba serviteur ba papa de la au témoin. Aloba na fandika boy. On dirait baba. Asili sake bazotu na siko yobinga na loba nini. Yaza papa na siko na loba nini. Na koloba nini liboso na ye. Invite maloba mabe liboso ya papa na yo. Liboso père spirituel na yo. Kino mukolo na kokota mabere na koloba mabe pona yete pona nini. Pona nini nini ya salangai. Est-ce qu'il y a kokobotela nga micro akontrola kama boss. Webi soki muntu azama be utamela fami akozala kaka toujours mabe. Même ata bandi kote même ndenge na zote yao akozala reconnaissante na muntu abimise liboso abatu. Akozala reconnaissante. Awa David bazolu ki sepa ya Saul zamba tomboli Saul alobi Saul ngana salio mutu na se amokili obandi ko lukisa David woboma pona nini. Ah, bien aimé, mutu azolu ki sopo na koboma akoboma yote. Amen. Akoboma yote. Amen. Aya na bandoto na yo aya na bandoto te akoboma yote. Amen. Zamba ko confondre ye. Awa Abigail alobi permettre nga kaka na boma ye. David alobi te kotia maboko likolo na yete. Continue papa. Et David dit, l'Éternel est vivant. C'est à l'Éternel seul à le frapper. David alobi Zamba zala bomoy. Zamba yomoko frapper ye a détruire ne ndenge na ye. A betaye bien aimé soko lingo resir na mokili. Bunda otika ko yina bat. Bunda otika ko bundisa batu. Bunda otika ko zala motema be zala lezo zala yomoko. Zala motema pepele. Même matana ndako alibalo bokoza la mwasi na mobali. Soko moni oya macho yoza la ka toujours na okita. Luka ju musubenga iloba makambo zo saloy e jour komela yo. Zala mayele. Lokolo zo lingo tambo na ndenge no zala responsable à vie puisque les jours koya ombrage ko zala ekolo note. Fille ya bitumba ya mariage babunda kango batumi bale. Soko moni muntu musako miko bunda na ndenge na ye na we tali vie na imoko personnel un jour bako taché pembe na mususu. C'est ça la vie. Bitumba ya samokili to bunda kana kosungana. Oya sambeli pona mususu oya sambeli pona mususu. Papa sambeli pona bana peba sambeli pona papa. Mama sambeli pona papa sambeli pona mama. C'est ça la vie.
ndako ezalaka tout le temps incompréhension malade ekutaka pe kufa ekutaka ya moto ezalaka ya kobelela kimia na Nzambe kita fi ya moto abundisama makasi fi ya moto abundisama makasi bien aimé surtout soki asabotami akomi pembeni ya koresir diable atelemaka mpona kosala ke moto wana asepela te ndo mwenye ebele bakufa sange basimba bilaka na bango bien aimé dans le Seigneur bilaka na Nzambe ezalaka likolo meme likolo ezalaka meme likolo ya batu meme ya maboma yake muntu aliboma komi liboma mazalaki na bilaka na Nzambe donc akoma liboma na ye moko te uso ate bisimba via presse uso ate kolandisa mibeko ya famille na bango uso ate muntu moko boya alekisa ye kaka bongo. Alors soko bandi kolandela vie ya muntu yake ya koma liboma ndenge nini okomi détruire kolandela vie ya muntu. C'est pourquoi ndenge ngana sawa osomba mutu kana yo cher osomba ngo cher te na kotika na kotuna te kosomba ngo combien osomba sapato no cher osomba ngo cher te na kotika na kotuna te ke na kotika na kotuna te kosomba ngo combien pona nini mo François Mutombo alakisanga ikoma ko gérer bat soko lingo kende musika na ko gérer bat kolandela ba vie ya batu te kokota na vie privée ya mutu te yake mutu asali projet na yo oh ngana za pasteur na yo dengeni no yebisinga projet no oh fi na yo esa ngai pasteur te bitumba ngape na kutana kanango pasteur esa ya yo te yanga iko zelanga esa ka keno papa jima yango yo sambelelanga ebele ya ba pasteur ba yebaka ko sala Nzambe te na point wana kolinga ko yeba vie privée ya batu nyonso matina ya niva chambre ezala ka normal te malamu muntu ayelo rapport enoke yokota kati na vie ya muntu pete muntu apeso rapport ezalaka biblique te. Est-ce que nalobi mabe? Est-ce que nalobi mabe? Papa François nango azelaka ba yele rapport azalaka te eyo na yoki ba yebisinga boy okoma te wana eza vie ya pasteur te pasteur aselimitaka na kote ya bato 1.3 talisa batu kobanga Nzambe talisa batu kosambela 1.3 kokota na vie privée ya moto oh ndengo za nokoma na mbongo kombe na compte oh etalio na nini yo pasteur etalio te ngana ko biso montana nga mbongo te David azotambola akuti ennemi na ya lali aboyi koboma alobi Nzamba s'occuper na ye après basuki ndeni papa soit que son jour vienne et qu'il meure et qu'il descende sur un chemin. David ayebisi musoda na ya lobi zwa kaka munduki na ye zwa Kristo na ye zwa biloko bibundeli na ye aletele matokeni Un champ de bataille et qu'il périsse. Loin de l'Éternel par l'Éternel, loin de moi par l'Éternel, et porter la main sur loin de l'Éternel. David alobi na koki ko tia loboko likolo na yete omoni nga na yo na niveau to komi na makambo na Nzambe to koki kokotela moto ndako anganga te to koki ko yina moto te Nzambe malamu asokipe na moto oyoki David alobi loin de toi ngai na kotia loboko likolo na yete Nzambe asokipe na moto même batu nyonso bazobundisa wana sengaka kanda na Nzambe likolo na bango Nzambe asokipe na bango okomona solution. Tanga Bible papa. Sur loin de l'Éternel, prend seulement la lance qui est à son chevet et sa cruche d'eau et allonge le sang. David prit donc la lance et la cruche d'eau qui était au chevet de Saoul et ils allèrent. Papa, tangela biso 1 Samuel chapitre 3 verset 1 jusqu'à 9. « 1 Samuel 3, 1 jusqu'à 9. » Le jeune Samuel était au service de l'Éternel devant Élie. Samuel azalaki na service ya Élie, azalaki comme serviteur ya Élie. La parole de l'Éternel était rare en ces temps-là. Bon, na moment na tangu wana liloba na Nzambe ezalaka rare makasi kati na mboka pe kati na batu. Ezalaki pasi kokuta mana mutu boye kolota malamu ou bien Nzambe kolobela mutu. La vision n'était pas fréquente. Neti yo pendengo za wana il faut bunda ubanda kolota. Bunda olota. Mwana Nzambe jama kosala 1 mois te sans ki alotaka. Donc bunda makasi ozo bundisa makasi na moma oyo. Ozo bundisa makasi Nzambe azolobelo lisuste. A cause a souci ozana ngo mikolo. Nzambe azolobelo te. Tika souci.
Zamba lingaka alobela muntu azo sambela zamba alobelo mema na ndoto. Oloti okoyeba koma kotabusa fi na yo. Ozolota lisutu akoza makambo ebeleza na moto na yo. Zwa même attendre chaque semaine, samedi ou bien dimanche boye neta jeune après prière na sambeleli yo. C'est comme ça muntu aluka kanzambe. Marqué mikolonos tozo kende na ba misala toza na tante ya ba jeune. Ozo mwana na misala o ya kotele malikolo 10h 8h du temps. Donc ça la ka programme ba jeune nzamba lobela kayo. Donc zambe kati na kolobela muntu okoyeba bisika nini basi bakangi okoyeba niveau nini bitumba na yo ezali. Bunda epele ya bato bazoyeba te bisika nini baza na niveau bisika nini baza na nzambe niveau nini baza na nzambe te bazoyeba te. Osambela kaka oza aveugle oyebi te ke nani abundisaka yo molimo na yo ekangama wapi na minito nani aza sentinelle ya porte na yo ya prison na minito nani aza représentant légal ya famille nani abundisaka libota na yo sinayebisa bino ndoto moko mama moko aloti bakoti cercueil ya mwana moke na kati ya ndako na ye après atala na kati ya cercueil ya moni mwana na ye ya liboso na kati ya cercueil mwana 8 ans mbala moko asutuki na sapongi abandi kosambela lisusu nzambe cercueil yo ebima na kosambela wana alali nzambe azotalisa ye cercueil ebimi na kati ya ndako wana ndoto ya mibale mema yo pe ifo bunda nzambe alobelaka yo vraiment musala o ya temo ya ministère des songes esala ke no o soit délivrance ya bandoto na yo. Amen. Ezala bakoya na tonga ya malaji na sapongi nzambe asutukisa ke no obo ya tonga wana même ata soki bakoya kwa mvute obote babotolo mbongo nzambe asutukisa ke mbongo wana babotola te. Na ebisa ko jeune garçon moko azalaka na shop na avenue Croix Rouge na commune ya Kinshasa alali azolota tata mwasi azosenga i carton ya dollar alobi pesa un carton ya dollar ozwa mbongo non pesa un carton ya dollar ozwa fufu na sapongi ndeko azwi carton ya dollar apesi tata mwasi apesi fufu na sapongi yaso tukaboye ndoto kaka semaine wana ndeko ayeko na tongo pa fongola shop akuti ba billet shop nyonso babuki kadena bayibi biloko nyonso ndeko azonga village tango akutami na ba prophète akalimiso alobi ke avant likambo eyela yo zamba sa lobela que une semaine déjà passée. Faites attention. Ezala makambo ekutami kati na ko serialiser na vie na yo na minute oyo basi ba yebisaka bandaka na sandoto. Ndeko moko alali akutami na Pichu Mwanza oyo muyembe ayembaka. Pichu Mwanza yebiseke vie ozo meneza vie normale te bongo la motema. Bongo la motema ndeko ango chance pas sa kofi. Alobi bongo la motema liweza liboso na yo. Les jours mobile ya telemi liboso ndeko na poete abala ye. Bakende basala test boye bakuti ndeko na sida. Ayebi bisika sida yota te. Akenda kokufela na bando. Donc zambe so ki asalio ki ozala na bomo ina minute oyo zala intelligent. Zala mayele. Koya kosuka te na mbeto hôpital ya keno ba pasteur ba ya kosambela pona ngai puisque oya lali na minute azolo balokola ngai te akoki ko ganga ndenge nazo ganga wate tozana na souffle tozana na makasi ya kosala recherche ya bisika molimo na yo ekanga bisika molema na yo ekanga ama na yo ekanga mi wapi nani azo utiliser ama na yo na monde ya ténèbres esprit na yo eza manipuler na nani bando ki ba manipulaka toujours kaka esprit ya bato baza puissant puisque na tango zamba abwaki Saoul akendaki ko consulter mandona pour te ba invoquer esprit ya Samuel alobela ye pourquoi puisque Samuel na bomo ina ye na bomutu na ye azalaka puissant tango akufi bakangi esprit na prison ya molili Samuel babandi ko sala l'esprit na ye biso bana nzambe toza na deux chemins na sia mokili chemin ya liboso eza kolanda nzambe chemin ya mibale eza ya keno Satan amema biso na kosalela ba étoile na biso ndo moni na tango Saul na tango Moïse akufi ange ya Satan akepona kokata ba parti ya nzoto ya Moïse akende kosana ngo bikilakila nzambe pe atindi ange na ye po ta empêcher ange ya Satan po ta akata ba parti ya nzoto ya Moïse akende kosana ngo bikilakila Zamba défendre Moïse kino na corps na ye ya kufa.
Samba tindi angina lobi pas question. Moïse azalaki serviteur na ngai ya bomoi. Abandaki ko banga Nzambe. Bakata te loko moko te ya nzoto na ye. Bakundeka na biloko na nyonso. Bien-aimé, Zamba za mesure. Ya ko défendre yo même tina libulu ya kufwa. Amen. Ozolo ba mena bien tiens. Amen. Zamba za mesure ya ko défendre moi na kinu na libulu ya kufwa. Mutu mata telemi liboso na Nzamba épargner mu alongoli mutu wana liboso na yo. Alongoli pote mabe kuta melaote. C'est ça Dieu. Même na se ya ndoto, sala ke fort. Ya ko sambela ke Nzambe lobelanga. Talisanga bisika bakangi bana nanga. Puisque koza lozota molobike ozalaka na bitumba te lukuta mutu nyonso na sa mokiliao azalaka toujours na mutu asirife ya kaye diable azwa oyo ezalaka na moi ndenge basoda batambolaka na bakonzi minene ba quart de corps ndenge moko pe satana atia biso pe na ba quart de corps spirituellement yake nyonso tozo sala eza contrôlé na monde ya ténèbres. Nano mona te ndeko moko ake ko sala test ya citizen ya changement de nationalité. Avant date wana ekoka ndeko azolota ba compliqué na ko sala nationalité. Ake ipe boye ba pemele pe nationalité. Skolo ba skolo ke non Nzamba lo bakate. Ayebisinga ke papa chose grave. Na ke iboye mwasi wana compliqué ngati na suka. Kaka elongia mwasi wana balakisa ngana pongi yango ngana monaki. Tala nanu makamu bunda osambela oyo ya mabe ozolota na ndoto eko kusama na nzoto na yote. Amen. Loba mena bien oyo ya mabe oyo lotaka na ndoto elata nzoto na yote même ata olotaka ngote me eko kisama te ya malamu esala ni eko kusama na fina yo. Est-ce que toko sambela na yo? Amen. Tele mali koloto sambela betele sumbo makasi. Ndenge na lobi boye pendant 40 minutes na lobi mabe te il faut na la taka Nzambala na kana ya pembe na musabi ya mulayi donc na chapelet wana na bandiko lo balanga na ko lo balanga te kaka ndenge na lobi boye Nzamba bikisiyo. Amen. Loba mena bien. Mokolo ko mona ngai na lati musabi ya pembe musabi ezali Nzambala musabi ya pembe na kana na chapelet na mafuta o yebisa ngai ke ngai nakangi bisaka na kei oyebisanga ke no olandaka bapapano ya molimo ndenge nini yo changer lokolo pesa Nzambe merci pour natina nyonso ndenge alobeli lelo tobandaki ne lokola alpha tosukisine na mate lokola omega tosambeli na kombo na Yesu. Ça la prière bien aimé, Yoka bien-aimé, ozokende koyebisa Nzambe ke na yo moko kokoka te. Nzambe akambola molimo na yo bisika ikangama na prison ya Satana. Milimu ya bana na yo, ya mobali pe ya mwasi na yo. Yebisa Nzambe ke naza na posa ke otelema na libota na nga okangola biso bisika tokangami. Tosambe na kombo na Yesu. Nzambe kakola molimo na ngai. Nzambe kakola molimo na ngai. Nzambe kakola molimo na ngai.
Nzambe kambola molimo na ngai. Nzambe kambola molimo na ngai. Nzambe kambola molimo na ngai. Hallelujah. Yesu. Oza capable ya kotombola ngai. Oza capable ya kobikisa ngai. Oza capable ya kosalela ngai miracle. Je suis la foi. Nakotuka tolo te Nzambe. Nzambe kambola molimo ya mama, kambola molimo ya papa. Nzambe kambola molimo na ye papa. Na makasi na ngai te, nanguya na ngai te. Yango nyonso ekoki. Sala prière, bien-aimé, sala prière. Sala prière, sala kambola yo. Sala prière, sala kambola yo. Sala prière, bien-aimé, sala prière. Sala prière aux amours de la Nzambe. Sala prière, bien-aimé. Na makasi na ngai te, nanguya na ngai te. Yango nyonso ekoki ye. Yebisa Nzambe yo kokokoka te mama. Yebisa Nzambe kokoka te. Mama yebisa Nzambe yo kokoka te. Yaya ndeko nanga mobali papa yebisa Nzambe yo kokoka te. Nzambe intervenir na kana yo na mboka oyo. Nzambe intervenir Nzambe ya mawa. Moye eglise mosusu atikala alali pongi. Mosusu atikala azotala TV. Ozo mérite bénédiction de Bonangai. Mosusu asali lobi samedi. De Bonangai ozo mérite bénédiction. Nzambe na yo azawadi. Ekotikala awa. Nzambe moto apabolaka moto. Nzambe moto ayesaka moto. Na mikumisa te. Nzambe azali capable ya kolongola mo. Nzambe sambela. Nzambe azali capable ya kosalela yo. Azali capable ya kobikisa mikolo na jina yo. Yebisa Nzambe akambola esprit na yo. Nzambe akambola yo. Nzambe asalela yo, Nzambe asalela mama. Nzambe nango zawadi. Nzambe ya mawa. Nzambe ya mawa. Ezala makasi na ngane na kotuka te Nzambe. Ezala makasi na ngane na kotuka te papa. Nzambe na bikoma intercede mazina ngai. Nzambe ya François Mutombo intercede mazina ngai. Nzambe ya Aseka intercede mazina ngai. Nzambe ya bana bitike, Nzambe ya basi bakufela mibali. Nzambe ya bato ya kosi, Nzambe ya bato ya bacholama. Nzambe, eza wapi Nzambe na ngai? Nzambe na ngai, François Mutombo te ya ngai kosalaka Nzambe mponaka te. Bimanga na talo kotikaka mpona ye na se ya humiliation. Nzambe, mama sambela, bandeko nanga bosambela. Bandeko nanga bosambela. Bandeko nanga bosambela, Nzambe mponaka te bosambela. Nzambe asalaka. Nzambe akambola esprit na yo.
Zamba kambola molimo na yebisike kamali na prison ya bandoki. Kambola molimo na ngai, kambola molimo na ngai, kambola molimo ya bana na ngai, kambola molimo ya mwasi na ngai, intervenir na vie na ngai, shada iwai, Zambe na bikamwa, kosi na libote na yuta, Zambe ya leboko molai, Zambe atikana kana nyungu ya mutute, Zambe ya leboko molai, Yekozi na bikamwa libanga na biloko, Kele manzambe na bobo, Papa na bikamwa pana bule, intervenir Zambe, haikilise molimo na ngai te, haikilise molimo na ngai te, chance na ngai mutumuko tasali na yako papa, mutumuko tasali na chance na ngai, oh Yesu. Bien ameyoka requête ya suka afin de faire la prière d'autorité. Aujourd'hui Nzambe a confondre makanisi ya bato nyonso bazolinga teke yo sepela. A confondre makanisi ya bandoki ya famille na yo to ya États-Unis. Bao nyonso batela kona misi ya kanda. Ezala moto muso asololaka na yo alingaka yo tende kona ngai. Oyebaka mitema ya bato te kaka Nzambe moto ayebi. Yebisa Nzambe confondre makanisi ya mitema ya bato mitema ya yauli. Confondre bango, frapper bango d'aveuglement. To sambela na kombo na Yesu. Sambela ndeko na ngai, sambela. Sambela ndeko na ngai mama, sambela. Sambela, sambela, sambela. Sambela. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. C'est la prière de la main. C'est la prière de la main. Alléluia. Jésus. Daniel à Babylone. Yebisa Zabakita. Akofondre makanisa bakode na yo. Zabakita, Zabakita. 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 Zaba confondre makanisa bakode na yo. Zaba confondre makanisa bakode na bana na yo. Wopoti bana kwekole la bango. Zaba confondre. Sambela, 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 priez. Sambela, bien-aimé, Sambela. Alléluia. Sambe confondre makanisi ya banguna na ngai. Makanisi ya banguna na ngai. Makanisi ya banguna ya mwasi na ngai. Makanisi ya banguna ya bana na ngai. Sambe la Israeli. Samba Frasa mutembeza watu. Sambe ya Ezekiel mutembeza watu. Sambe ya Aseka weza watu. Wetika kama mutu na sonite. Wetika kama mutu na sonite sambe ya Aseka. Sambe ya bomana nyonso sambe ya jeunesse. Lete de la jeunesse. Elema na fina ngai na tongo ya lelo papa. Kotika ngai bata bitelo na kabo ngai te. Kage tu fina ngai te. Kotika kata Filipe takufa te Nzambe. Kotika kata Filipe takufa te. Kotika kata Filipe takufa te Nzambe. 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 Nzambe lo sabe para Nzambe. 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 Intervenir na vie ya mama na ngai. Na vie ya bana na ye. Na sante na ye Nzambe. Nzambe. Pelema likolo bien na main. Tozo kende kopanza siko ba serkei. Tozo kende kopanza ba serkei. Tozo kende kobuka ba meli. Tozo kende kosikisa minduki. Tozo kende ko détruire ba flèche. Onyoso bandoki bachali boso na yo. Liwo nyoso ya poisa. Et ya maboto na sabela fina yo to sabela ko bone friso. Sala prière zo peka maboko. Esprit de Dieu. Simana fina ngai. Mungu aliwapi mana fina ngai.
Imana fina ngai bulu ya liwa. Imana fina ngai. Imana fina ngai. Bulu ya liwa imana fina ngai. Bulu ya liwa imana fina ngai. Bulu ya liwa imana fina ngai. Liwa liwa imana fina ngai. Salah prière. Caméra no se puede ver anda por la calle. Caméra puede ver anda por la calle. Bona kosilisa moto nyonso ndenge azawa na sala oyo aza na posa ya kobonga, n'est-ce pas non? Biso ndenge toza na posa ya kobonga, tozokende kosala sikoyo prier bisika bafongoleli yo banka ya kindoki, bisika bakangi finance na yo bazobundisa mosala, balobi ke abali atie mwasi na ndako tokotala soki akobonga, balobi ete ya kotia Etats-Unis tokotala soki akobonga, nde okomona bapana na mituka baaksida polisi okopesa yo batike moto na sambe tumba finance ya molili bisika bakangi mongo na yo epela moto tosambe na komona eskiso. Sala priere bandeko na ngai, sala priere.
Finance ya Kindoki, finance ya Kindoki. Finance ya Kindoki, banka ya Kindoki, banka ya Kindoki. Bafungule ngai, banka ya Kindoki, banka ya Kindoki. Bafungule ngai, ya Mexican, banka ya Kindoki. Ya mamoto, ya mamoto, ya mamoto. Sambela pona offrande na yo, simbo offrande. Ozo saka maloba na offrande na yo. $100 na yo, $50, $200 na yo, $30 na yo, $20 na yo. Eza na ndeko moko za na salawa. Atikala kolekisa mokolo ata moko te bafutie sanki apesa dim. Vraiment okomona même attaque ya bosani ko pesa ngo après prier au lobika ablibika papa aleki papa dim na nga yango. Donc ça la pende ngwana. Mususu azangi sakate ko pesa action de grâce. Modérateur a uti ko loba lobike biso ndenge to telembiso no so atozo pema tozana bolamo nzamba salele biso. Alors na ngambo na yo pe bongisa ke loko mutu ya ko salela nzambe. Mbongo pesa katolia kate. Oyebi pourquoi to insista ka likolo mbongo. Ba église ebele na mboka oyo bakomi bawongi wongi akoza mbongo. Et puis bazana force te komona pasteur atelemi upona kote ya batu. Tellement kazana pasi compte na ye 00 compte ya église 00 ozokuta ke même matin ya malonge zate. Mais biso tozo salela nzambe puisque nzambe asapambola biso loba mena bien. Amen. Tozo salela nzambe pona mbongo te. Oh nyonso ezakaka accomplissement kaka ya liloba na nzambe. Yake nzambe asalela biso na oyo toza nango projet ya kosomba ndako na nzambe na mboka oyo ekozala lokola pe loko oyo tokotikela bana na biso bakoya na sima yake bapapa na bango basalela nzambe basombela nzambe ndako na poto sambela pona tina ofrande na yo to sambe na kombo na Yesu sambela ngana bisaka bino kina saila kazambe pona mbongo te soki ezalaki pona mbongo mbele tokoki kozala oyo toza lelo oyo te. Yango na ebisaka batu ke bunda pauvreté longo na vie na yo. Soki pauvreté longo yo komona même ata to $5,000 na église okopesa sans problème. Mosusu azawa soki aina mbongo tomona papa na kotinda na cash app, na kotinda na Zelle. Atinde kotinda konta église. Eza bénédiction. Ozo kusana na sotilo maboko. Tosomaki kesi moko na kotia mbongo ya achat na biso ya parcelle. Alors, je pense que lobi na koto kokende ko récupérer yango. Ozosi de frane ya esprit de mort. Na we tali offrande esprit de mort, même atoza nango te leka na sambele na yo. Dimanche prochain okoya nango. Tochaka $1 ya esprit de mort pona ko bengana liwa nyonso telemi liboso ya bana. Soki bana baza 5 salela bango offrande. Ozana famille offrande ya esprit de mort. Bien-aimé basakana nango te. Ozo sala prière. Offrande oyo ebongwa na munduki na kaya bandoki. Bao bazo préparer bomba retarder pona libota na ngai. To sabe na kombo na Yesu.
Même à tous en angote ko le kana sambeli la yo. Oko so engagement. Ko bimate sa ke na sambeli la yo. Ça la prière. Ezala batu bakufwa. Baye bakateke bakoki ko kufwa. Mutu alaki mwasi alobi na ke musala. Mwasi yoka ke mutu asala accident. Ça la prière. Pusana. Volume sipona tina ya sala na biso na bike zamba kosunga liboso ai bana sala kondima zambe atika kati bana na ite zambe atika kabana na ite. Est-ce que tu veux que Yesu maboko makasi? Betela Yesu maboko ya isengo puisque sambe libia. Na lobi betela Yesu maboko makasi. Bakosu na biso na panier pour na tina contribution ya achat ya bâtiment na biso église. Ezana bato bazo engagement chaque dimanche bako banda kopesa mbongo na bango. Communiquer na biso eza boy. Samedi tozana intercession soko ke musalate posana awa tina ya kofandela telefone na ndako ezate. Depo banda ko sol depo ya poto ozana loko mokote ozwa na telefone oyo osola kana bato. Misalisa ozamwa na nzambe. Ozana mutu kate benganga ngana mi sacrifier na mboka oyo akoza musala nzambe. Na koya kozwa yo oya prière intercession. Na senga na musala na koki kosala samedi te. Bandimela ngai. Misalisa yaka intercession. Bisika bayuda basanga na nzamba kitaka. Eza ba problème na onde ekokabolo na nzambe te. Ndenge to sambe yao akiti pa sali. Bima na distraction na makambo ba fête, makambo loyenge. Ndo moni ngai ekoza lotie fête eza na 18h ngai na 13h na pesi kado na ngana bimina ke. Ngai makambo fête ngana zaka na ngote. Pona yebi bisika nzamba lokotanga pe lolenge nini batu vina bango e beba kakoza fête. Na fête makambo ezalaka bututu ezalaka mfutume ezalaka makambo ebele kilikili. Misalisa kaba vino ne pa na Yesu nzamba kotika yote. Amen. Kaka batoza na bangwana un jour bako wanga na yo ndenge ba wanga na Yesu. Balobitikela biso barabasi. Yesu abebisa mboko yo mais totali na mokili eloko Yesu abebisa ezate mais ba wanga ni mutu dans un seul minute. Bato amukili mutu amukili ako wanga na yo. Même nga passer un jour akuna ko wanga na yo. Kaka Yesu nda wanga na kamutu te. Amen. Tokomi na suka. Tozo continue kati na koluka esika na biso ya sika. Bisika tokendaki kotala kuna ba appartement eza likolo. Bazo obligé biso tozwa tokoki kozelo kwa bongo te. Puisque biso toganga kama kasi. Na sina sinaki makambo nyonso na ndenga internet tokendaki ke soki bino bosepelaka ou bien to découvraka eloko te tolinga tozwa fongola. Na sina sinaki makambo nyonso. Alors lokola nzamba salaki peke na annoncer dimanche ke tokende kotala biso nyonso. Ezalaki très important. Soki ezalaki kanga moko na misalili makambo elinga ezala vraiment passe. Et c'est comme elinga ki ekoma ke police tozo sambela police azo ya tout le temps puisque ba partenaires za likolo. To canceler yango tozo continuer kati na koluka. Soki nzamba sungi tokosala lisuka kandenge tosalaki tomoni biso nyonso après to signer ba document nyonso. Amen. Tokomi na suka totelemi likolo to clôturer prière. Tozo pesa nzambe merci pour la tina nyonso. Olimbi c'est puisque to utiliser 30 minutes to y retard na mateya na modération na koteya atabino moko bozomona ke tozo ya liboso na nzambe tozo ya muzikite. Amen. Tozo ya de prière kosambela. Tozo ya prière to utiliser 30 minutes eza na problème te. Ozo pesa nzambe merci pour la tina nyonso to sambe na kombo na Yesu.
Tikala kibe nazo pambola yo. Elika ya basantu. Zambe ya milimu ya basakoli. Mobateli ya milimu ya bana ya batu. Mobateli ya basi bakufela mibali. Mobateli ya bana bitike. Mobateli ya bato oyo bacholama basundolama. Mobateli ya bato oyo bazanga position na vie. Yondo salaka bango jour bazwa position na vie. Nkolo. Tikete opambo lisusu banu na tongo aleloko leka. Bamata bapambolama bazala mitukati na se ya mokili oyo. Bisika nyonso bakokota epesa mela bango. Pesa bango makasi ya musala. Kangola bango bundela bango bitumba butu pe ya moi. Mona bisika maboti na bango bazali. Mona bisika mabota ezali. Mona bisika bana bazali. Mona bisika basi bazali. Mona bisika mibali bazali. Zambe telema liboso na bango. Na mituka na bango. Bakside mona bango te. Bisika zo sala ba démarche ya mwasi na ye. Dossier ya mwasi na ye papa. Nkolo. Écoute na maboko ya muntu ya bien. Bisika zo sala ba démarche ya bana na ye. Dossier ya bana na ye ekoya na maboko ya muntu ya bien na immigration. Zambe na bomoi. Kote sefari yete. Zambe ya bomoi. Ozala ka pembeni ya batu oyo babeli la ko butu pe moi. O défendre David mukolata mokote. O défendre David. Qui non la dernière minute défendre ye pe papa. Défendre ye. Koyoki se sonité. Na pambolier pe na pambolier. Amen. Na pambolier pe na pambolier lisusu. Amen. Na pambolier pe na pambolier lisusu. Amen. Na pambolier o elata nzoto elata penda ko na elata bana na ye. Elata fine mobimba. Longola susi na vina ye. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Betela yawe zambe maboko makasi.